banité utamokile kelama esali mami buhe bele olelo ye banité. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vamo Télévision lisusu esengo pesa etondi biso penzo kati ya mitema ya kozala liboso na bino lisusu mokolo mwa lelo natina ya kotalisa bino manaka na biso na kati ya calendrier africain bomo mesano soki bomoni ndeko mopepe na bitando na bino limboli ete toyende koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso totondi bino botondi pe topesi bino penza bambote mingi na bisika oyo bino bozwami tosimba penza bikomeli na babuku na biso pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa tuku mibale na mwambe awa na bosukisi bopemi na biso ya sambo bosukisi sanza na biso ya zomi na mibale pe bongo bosukisi eleko ya kisiu pona kolengela kokota bongo na sanza ya zomi na misato pe na eleko na biso ya mbangala o bomonaka mo ba moi ebimaka bozomona je ba moi ebanida ko s'annoncer les obima eligisi yango eliko la biso ete toli kokota bongo na kati ya eleko na biso ya mbangala oyo esukisi bongo eleko kisiu mokolo mwa lelo soki to balisi yango na manaka bapaya mokolo mwa lelo tozali bongo mercredi le 25 août 2021 to balisaka yango pamba te bososola malunga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ali kotambola pe lolenge manaka bapaya ezali kotambola kasi o esenga makana bino kosimba pe koyeba tozali na mokolo ya suka na biso na kati ya bopemi na biso ya sambu to pe 7e semaine na biso wana ezali bongo manaka to pe bongo bolai bwa calendrier africain na nzela émission oyo ezali sika owapi to koyaka penza koyeba yango to bisaka na bino bozapete tongo nyonso bozelaka penza émission mokolo malelo pona kosola pe koyeba manaka na biso baindo ya solo totondi bino botondi kasi bomo mesano tokosuka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka mokolo wapi toyaka lisusu kosepela pe kokembela na kati ya kotombela bambotama elamu epai ya bandeko na biso banso babotami bongo mokolo mwalelo kasi na boyike totombeli penza na bino bambotama elamu kimia mfumu kimbangu kimia tata mokeli ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino boboko kisama eboyaki na yango na mokili na bino bozuli bakuti ya kokomela biso kasi mposa ezali ya kosepela longo na bino bobenga biso na numéro ezali bongo affiché na se etando nde bokozwa penza biyano malonga lolenge ni ekosala po manaka na bino ekota eyambema pe tokembela bino pe bozwa commentaire ya ndeko mopepe esalaka penza moi ba bien matono mingi balandi ya Vamo Télévision tokosuka biso na bino wana te soki te totali nini balengeli biso kuna neteni ya régie lokola vidéo du jour tango nesonga nzila lobaka ete babonzambe o tozali na yango zali bonzambe na biso te ya bapaya bamikanda o tokotangaka babible bakore ezali ya biso te ya bapaya bayike baboyaka religion africain ezali religion ya yambo ya bahindu tolanda nanu tokutani biso na bino na sima na yango. Le Coran et la Bible c'est fait pour les peuples où c'est sorti là, c'est pas fait pour nous les noirs. Vous regardez dans les dispositions du Coran et de la Bible, vous voyez des choses qui concernent la culture noire? Non, c'est pour eux, c'est d'abord pour eux. Mais alors, nous sommes le seul continent, l'Afrique est le seul continent à ne pas avoir sa religion propre. Il y a le bouddhisme chez les Asiatiques, il y a l'islam chez les Arabes, chez les Européens, il y a le protestantisme, le catholicisme, l'Europe, tout ça, etc., etc. Nous avons intérêt à avoir notre religion propre. Et nous, nos prophètes, là, c'est quoi? C'est nos ancêtres, point. Donc les autres religions ont déteint son nom. Écoutez, vous savez, la colonisation n'a pas été seulement économique, politique, militaire. C'est à tous les ça niveaux. a été à tous les niveaux. Surtout religieux, les gens n'en parlent pas. Les religions, là, importaient l'islam, le catholicisme, les protestantisme, tout ça, ça a détraqué la culture africaine. On nous a fait jeter nos fétiches. Regardez ici, discours de Léopold II, roi des Belges en 1983. Qu'est-ce qu'il dit? Allez-y évangéliser l'Afrique et en vous inspirant des intérêts de la Belgique. Ah, ils connaissent, les nègres là, ils connaissent déjà Dieu. Ah, donc, il ne faut pas aller dans ce sens-là. Votre rôle essentiel, c'est de veiller à les désintéresser des richesses dont regorgent leur sol et leur sous-sol, pour éviter qu'ils s'y intéressent.
qui ne nous fassent pas une concurrence meurtrière, ils rêvent un jour de nous déloger. Ils ont dit, il dit aussi, vous devez les détacher et les faire mépriser. Matono mingi bandeko balandi ya Vom Télévision etando ya bonsomi pe bolamusi makanisi pe baindo na pongi. Ya solo baike bakanisa kaka ete religion africaine to message ya mfumu kosuki mutana pa na Angola et suki kaka awa na kati ya mboka Congo. Te botala na musika kuna na West Afrique. Bomoni lolenge bazo déclarer to pe ba lobby. Na molongo mobimba ete Coran, Bible eza mokanda na bisote. Ba religion auto za nango zeli ba religion importée ya bisote. Kaka biso ba indo neto zangi religion. Te biso pe ba indo to zali na religion pe na bonzambe na biso. O eye lisusu ko la mokana lekoyo epai ya neso nganzila mfumu kusuki ya muzana pana na Angola. Bonzambe babota makana yango kasi bakumbela ka yango batute. O ya biso bakumbela biso yango seki zali ya biso te. Vutuka vana mpambu to avidila to zongela esika to bungela esika wapi to kataki boyokani na nzambe ya bakoko na biso esika Vom ezaleli bandeko to zwa boyebi. Nyonso to tshela kabino kati etando Vom Télévision zala kana tina ko pesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi penza na kati ya bomoi na bino. Soki to zwi yango to tshanga na centre bomoi na biso boyeba ete mbongwana na mbongwana ka soki to kubakisa yango pasi pe mawa milelo na kati ya bomoi na biso. Totondi bino penza botondi balandi ya Vom Télévision bino ba bozi biso na suka toyeba ete lelo na kati na manaka na biso tozalaki mokolo mwankandu tukumi bale na mwambe sanza ya zomi na mibale na eleko na biso ya kisiu o toli kosukisa bongo bopemi ya sambo pe sanza ya zomi na mibale pe eleko ya kisiu lelo lobi tango tokoya mbala moko tokoti konso moyambo na sanza ya zomi na misatu pe na eleko na biso ya mbangala. Soki bo sepelaki na biso tozongisa matondo na tata kwa kuyakala o maisha basungamaki kuna elongo na tata ntimba le superlatif elongo na tata futila mayunga pona nini te kozongisa matondo na kumungala na filmière n'était en réalisation pe montage elongo na bakambi banso ya Vom Télévision. Totondi bino botondi tokutani biso na bino na konso ya lobi kimi ya fumu kimbangu okati ya mabota na bino. Utamokile kelama, usalima mibu hebele, olelo yeba.